Abonnez-vous massivement, massivement sur Dikina TV on YouTube. Vous ne serez vraiment pas dessus. Bisous. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne. Autrement dit, Dikina Donné Kanda Tetela Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyonso ya Dikina TV partout dans le monde esika bozali. Et je dis bienvenue na ba nouveau abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout sauf rien. Sans oublier bino ba nyonso tout bozosala de sorte que bandeko na biso bayeba na kozwa sourire à travers na bino. Que mon Dieu vous bénisse. Bana ya Congo, bana tous les 5 continents, boyoka lisolo. Lisolo ewuti epa ndeko yaya na France. Alobi la championne, la championne. Yaya, ezalaki kaka likambo ya camp. Bana oyo bazowuta poto na nzela makolo, bazoteka milimu nzela nzela. Nazobeta lisolo aleki na nga mwana mama na nga. Abimi na bakamarade ya mibali na ngai 5, bakamarade ya mobali na ngai 5. Na mobali na ngai ye moko. Ya bosali te. Nazalaki lobi na live, sopeka elobi ngai yeyo. Ye asengaka na ba 5 euros, ba 10 euros. Asengaka na ba 5 euros, na ba 10 euros. Ya nanyo, azalaka ata na soni te. Vie nanga kabelanga mwa 5 euros ko. Vie nanga kabelanga ki sopeka aoza na likanisi te. Aswanisi ngai awa, ngai na poto na ye 12 ans yango oyo. Nazokende nanu natikala koswana te. Mais leki na ngai ye poto même pas 3 ans. Pona nini? Kindumba ya azokende kosala. Kindumba oyo azokende kosala. Na mibali ya bato bazokanisa ke te ngai nde nazopesa leki na ngai po azangi mokanda et pourtant aza na kindumba na ye. Aza na kindumba na ye. Mwana moko donc alongola bongo atiango na sali peke esika bongo ezalaka. Mwana moko alongola bongo atie na sali peka mais azwi sikoyo kaka azwi atie na kati ya bongo donc motu esalaka te. Motu esalaka te donc aleki nde nasengaka ba mbongo bongo amesana na vie na ye ya kindumba azo se prostituer awa na France. Nga nayebaka te mama. Ozomona mwana ka likolo likolo. Afandaka esika moko te. Lelo naza na Sarcelles, lobi naza na Boye, lobi kuna naza na nini na Lille, lobi kuna naza donc ozomona na Lyon, mwana moko ya mwasi afandaka esika moko te. Nzoka tinda azotambola tambola kindumba. Kindumba ya koteka nzoto. Kindumba ya koteka nzoto, nazoloba te ba fille nyonso, mais mama na ngai, soki omoni mwana mwasi aleki leki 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 ba pays 3 4 po akoma na poto, la plupart na bango bakomaka na moins sérieuse moko osakana te, aza ye moko te. Soki omoni poto ekoti mbulu yeke, soki omoni poto ekomi ye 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 ye, mwana aza na poto, mwana 25 ans azokende obima na papa ya presque 60 ans. Mwana poto mpenza ya poto, mais azokende kobima na papa ya presque 60 ans. Mpona nini? Likanisi kaka ya koshine, pota bana na biso awa awa oyo bakoli awa baza na ba mibali ya ba génération na bango bazopotana, mais bana wana te. Po ayebi ke vie ya 60 ans kolenga ye, soki asengi 500 euros akopesa, vie ya 50 ans akosalela boye. Donc na likanisi kaka ya kosenga, na likanisi kaka kabimisa mbongo na poche ya mobali atia na poche na ye. Tozomela pema awa na famille. Mwana aye koyokisa biso soni la championne. Soni oza na likanisi te. Mwana moko lokola kindoki, tala mwana moke tanga azobima na mibali oyo bakoki kobota ye, aza lisusu na respect te. Soki bafandisi ata oyoka soni te, bo bango moko balingi nga na sani. Bango moko balingi nga na sala nini? Kaka ndongo lobi esika baza wana bayebi ke te mwasi soki azwi zemi fo asala nini, akodeklare mokanda. Soki azwi zemi na mobali oyo aza na mokanda, donc ye pe azwi mokanda. Donc ozomona mpenza azoluka mokanda na ndenge akosakana te. Ngai na ndenge akoyeba te. Camarade ya nani wana, donc mobali na ngai na otanga kombo te. Topesaka par exemple. Yango camarade ya nini oyo ya Guy wana aza na mokanda, yo koloba ye aza français. Camarade ya intel wana aza yo sikoyo ozokanisa kaka ke leki azotuna kaka nzoka azotuna mpo asuble mobali oyo akobota na ye mobali oyo akobota na ye mobali oyo abotisi leki na ngai camarade ya mobali na ngai mama na ngai la championa baleki oyo baoya kofingisa biso na mabala bafi moko sans valeur basi ya moins cher hein? Mwasi oyo akoki koboma moto mpo azwa nde omoni biso na Paris na biso na bambaso ekomi bakomi kobwakela bato bamaladi bana wana baye na mopepe moko oza na kokanisa te oza na likanisi te mama bomeka na koinsiste bafille moko moins sérieuse la plupart de base respectaka te ka nde olobi alingi mosala te ana makasi ya mosala te ye makasi na ye eza kaka komema mibali na poitrine na ye alamuka ntongo akende kosala akosala un mois deux mois trois mois esuki nango wana tellement aza impoli azosala na mokanda mutu ayebi te ke te ezalaka lisolo te ye azolinga donk ti anvuka lisusu azosala na mokanda mutu ake kobima na mobali ya, ya fille wana mama dikina soni tala mibali na biso mpe minoko etoboka ntango leki no azosala ndenge wana ayebi kaka kete bino nyonso to boza kaka bandenge moko mwana oyo azofingisa nga oza na likanisi te mama meka koinsiste meka koinsiste na biso ba okomi na Angola oke Brésil après Brésil okende na Turquie Turquie oleki na Grèce yaya soki aza mwana mwasi azozala expose azozala expose azokende kokotisa molimo ya mwamba bandeko hey, c'est du pétrin ça c'est mille millions de mille sabords donc je vous dis que le terrain maboule la bitre ekolo le supporter est méchant yaya leli na monoko ya mboka alobi mama na ngai oza na likanisi te baza ba innocente te bafille wana donc leki aye atie makolo na poto après ngai mais alingi aréussir na vie koleka ngai ozolala ser ozolala ozolala ser na ngai ozolala eh? mokili eza ndenge wana faut donc il faut eh? mokili ya monde ya relation oza wapi naa na Lyon mokili eza monde ya relation oza wapi naa na Lille oh oke kosala nini kuna oyebi nani hey, yaya nga na oh, mama dikina mwana moko ya mokie ozotala olobi nzambe lisumu tosalaki ya kokibimisa mwana lisumu tosalaki ya kobimisa mwana na Kinshasa kota Braza kota Angola leka boye sala boye mwana na biso azosala soni aboti na mobali ya camarade na ngai mama nga moko naza mwasi eske nakokaba mobali ya moninga na leki oyo azali nanu mwana moke mobali aza 25 ans plus de 25 ans mokolo par rapport na ye mais lokola ayebaki mobali ya camarade na ngai azali français ntango azotuna ngai nazokanisa kotuna ya curiosité bozosolola nzoka mpo asible na mibali yango mama dikina ata mobali azokola aza na maîtrise ya nini oyo te ya mama ngebi te ana maîtrise ya mama ngebi te libala ya moninga na ngai eninganaki donc neti kaka esila nayebisa ye camarade ya mobali na ngai nabi oza sire mpenza leki na ngai ofanda no oza sire eh? Soki azwi yo asible yo mpo ayebi koza na mokanda abota mwana na mobali ya bandeko na ye me nazalaki na komikitisa mpo ngai nde naye kokotisa ngwalima ngai nde naye kokotisa ngwalima na ndako ifale kaka namikitisa bana moko mabe bokolimbisa ngai bino bato bokoyoka ngai na otya bato nyonso tu na, na saki moko te mais la plupart na bango bana moko mabe bana kopusa ata pembeni na yo te ke te leki na ngai boye bana moko mabe oyo kaka leki no asalaki boye leki no aswanaki boye leki na yo boye kibombana na bango France kibombanda na bango ezo na bango lokola bana moko baza na kindoki Kindoki tala mutu nano akokisi 30 ans te soki na vie na ye esi amemi mibali au moins 30 na poitrine na ye donc ezomona neti esi azwi trophée ya makambo ozomona mwana azobanga makambo te mwana azosala nini azobanga makambo te yaya ayaki kozwa lisusu kaka bango na bango ayesi kozwa ntango aboti mwana mwana aza nano bebe ala se retrouve. Azo se retrouver te, pardon, na mobali ya camarade na nga ake kolinga nani? Mobali ya ba age na ye. Garçon wana, si je me trompe pas, azalaki na ba 28 ans boye. Sikoyo akomi mbanda ya ba fille ya poto awa. Tala kaka ye leki na nga munoko mabe. Betise na ndenge akosakana te. Mwana wana ya mwasi oyo azalaki kolo copain, bazalaka pe na ba camarade na bango ya nini? Ya bandibu. Ba camarade na bango ya bandibu baza pe na bayaya na bango ya mibali. Yaya, babeta leki na ngai, babeta ye mpo na nini? Ye kolo mobali azozala menace pa leki na ngai, bano baye na poto nzela makolo, azozala menace. Tala bana na biso bakoli awa, babotami awa, baza mpenza makambo ya bitumba te, donc amenasa ye neti asimbe na nzoto. Yaya, kaka bayaya bakamarade ya fille wana balesa ye lokutu. Le temps police ayaka, bapanzani bango nyonso. Wana ezalaki nini? Troisième nini oyo problème oyo ye ake kose retrouver même pas 3 ans na poto. Mama Dikina, eh, eh. Soki oyebi leki na yo, surtout soki aza ya mwasi, aleki leki bisika. Bandeko, bolimbisa nga, balobaka muyaka moko afingisa bayaka nyonso, muluba moko afingisa baluba nyonso, mwasi moko afingisa basi nyonso. Nazo koinsiste, eza na bato mosusu mpe baleki banzela wana, ata 10 pays o Nigeria eboye tout, mais ayebi kose respecte, ayebi kobatela nzoto na ye. Tokotya bango nyonso tu na saki moko te. Abi mama Dikina, beta lisolo, yebisa bayayo baza na baleki na bango kilikili. Soki kaka moni leki na ye azalaka lokola monoko ezopela moto, aza boye, aza mutu ko ya kotinda ye mosika. Aloba te ke o oh, aya kotalela nga bana, atalela nga bana te, mpo aza ye aza na Lille, oyo aza na Lyon, aza na temps wapi? Okufisi na oka mbongo pamba ya ebela pamba ya moto akoya ata kosunga yo te na vie, mpo bana wana baza koya poto na tembe, azoya poto na tembe. Yo ozokende kolakisa baplace oyo na baneti ba Champs Élysées, nana akomi te pene, bokoma yebi deja ke awa eza Champs Élysées, mpo esi amona wana bafoto vitesse kutu esika nana akoma te, me na makanisi akoma. Yebisa bandeko basi bakeba, basala erreur oyo nga nasali na vie te. Nazalaka esu na kimia te, mobali na nga akoma donc ata akofinga te, monaka yip yip wana nini, ozalaki wapi te? Oh, oh papa, nauti kosala basha, natamboli tamboli nde ezalaka kaka. Omoni mobali akomi na makanisi ya mabe oyo azalaka nango te, ata azofingo boye te, me leki na bino deja azofingisa bino. Mama Dikina, beta lisolo, bana wana bana te, bana nyoka. Abimi na mobali na nga kaka na ndako na ngai, kaka na ndako na ngai. Mon mari, c'est un homme qui se respecte. Nakomomona mutu ye nde moto abondelaka mingi par rapport na ngai, ye nde kutu nde moto apusaka ngai, Nakomomona mutu wana neti moto azomiyoka basoni moko boye tu. La championne, mobali na ngai nde asala nini? Aconfessant, aconfessant na monoko na ye ke te, leki na yo aza kimia te, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Na affronta leki na nga, leki na nga azo parvenir kowangana, alobi ke mobali na nga alinga kabola biso na ye, ye aza ba genre mobali oyo ye akolinga te. Mama Dikina, bandoki bilamba. Hey. Mpo na koboma moto soni, likambo bon mpe moya kopanda eza tofandi, me alobi ke mobali na nga akosela ye makambo, et pourtant mobali na nga alobaka nayebi te, nakweya kaka na ndako awa. Mwana oyo azobanga te, akweya kaka na ndako, epuis nasala kaka mbala moko, ayebi ke mobali na nga aza français. Mama Dikina, ekokamwisa nga te soki leki na nga azalaki na makanisi abota na mobali na nga mpo azwa mokanda. Ekokamwisa nga te mpo aye na vitesi moko oza na likanisi te. Vitesi yango mpe aza na mwana na maboko, makasi ya mosala eza te, mbongo oyo bazopesa ezokoka te par rapport ya nini ya vie na ye. Il faut asengaka. Kabelanga 5, kabelanga 10, tala nalobi e, yebisa leki na yo nalingi tasengaka mobali na nga mbongo. Ebanda ndenge nini? Ba rapport wana nde yo nga nazozwa. Leki ya soni la championa. Oyo likambo akoyeba otike kaka kuna, azala kaka kuna. Leki ya soni mama. Oyo yo moko ozo se respecter siko ofandi me aye kofingisa yo. Bana oyo, bana oyo, bana oyo, bana oyo, bana oyo. Kindumba yango eza ya bluetooth o eza ya nini? Bomema mokili malembe baleki. Bana bomema mokili malembe. Yo mobala ya na obanga te. Ata kutu ke te, en tout cas basango ba, boyokaka. Oza deja kuna ozomona deja ke te fo nazokoma nazwa zemi na nga deja deja. Namibotela na ngai deja deja nazwa zemi. Yo kanisa après avoir kozwa mokanda nde vie esuki. Après avoir kozwa mokanda okoluka mobali ya sérieux te. Après avoir koya kozwa mokanda okoluka te vie na yo ezala stable. Obebisi réputation na yo na France mobimba. Okomi kaka fille ya ba plaisir. Fille oyo bapesa ko ba 20 euros, ba 10 euros, ba 5 euros. Fille moko légère. Après tokende kotondisa église kuna tondoro marakudia, Njili Sainte Thérèse. Mala se pongala jese. Mobali alobi ke te o mwasi mabondeli nzoko zo bana okitetela. Lifo toto, lifo toto, lifo toto, samaki, samaki, samaki lituma. Abike te nazwi mwasi mabondeli nzoka ozokanisa na lituma na mbisi. Eza mawa mingi. Na baleki na biso vitesse. Vitesse aza na pe eloko oyo amonika akoki kopesa mpona kozwa eloko aza nango mposa kaka nzoto na ye. Abi mama diki na bana wana ye na échange eza kaka nzoto. Ye aza na eloko te. Na mutu eloko te. Donc ye na makanisi na ayebi kaka te na kosala nini, na kopesa nzoto. Na kopesa nzoto. Mama na ngai, nazo vivre na soni na ngai awa. Nzambe kanda ayebi ke ah no 15 jours nakoki kotinda leki na ngai akende obebisa foyer ya bato. Ano 15 jours. Bandeko, ba jeune, ba yaya, bana tozobota. Yo ozoyoka ngai. Yo oyo ozosala mabe. Ozozwa mobali ya moninga. Oyebi ke te likambo eza ndenge wana, mais pour l'intérêt na lobi m'en fous. Hey. Pa ya nature. Lelisi okolelisaka pe. Lelo bo jeunesse wana, lelo 20, yo bokozala na 30, lobi po okoma ancien de sayo, lobi po okoma mama ya nini ya table ronde. Lobi po okoma ba kombo ya bato ya kala, ba Anna, ba Mira, ba Patience, ba Irène, ba Bena, ba Alain, ba kombo ya bato ya kala, yo po okoma nango. Yo ozosala mabe, continue kosala mabe. Yo ozolelisa bato, continue kosala nini? Kolelisa bato. Mais tôt ou tard, soki obomi na mbeli, tu feras quoi? Tu mourras aussi par l'épée. Bandeko nalingi bino ya trop, ba gros bisous na bino, aimez, partagez. Kozanga surtout kosabonner te. Ndeko mwasi alobi, soki oza na leki no atamboli bitambola tambola. Soki omoni aza kaka misu boye boye, yaya tika esika azali. Po akoya koyokisa soni, akoya kobundisa, akoya kofingisa yo esika ofandi, po bana mikolo oyo, he, he, embadi. Bazoyoka te, baza na somo eloko te. Nzambe ayeba na kosunga po en un, ata kutu kindumba ngo ya Android, ata kindumba ngo ya TGV ya bino baleki ekomi koleka. Yango bana mibali oyo bakosala analyse ya ngebi abike eza mwindu lokola cirage. Nzoto ya jeune fille, mais kuna mama ngebi eza na ba ride, mama ngebi eza lokola ezolela. Pona nini? Ah, bandeko. Kasi kaka. Femme africaine, yaka kotala mama Denise Lady de Bundes. Aye na ba super ya original. Bandeko eza super lemba te, mais super wax ya solo solo ya original. Ba mai ya ndenge na ndenge, ba ago ya ndenge na ndenge, ba delo ya ndenge na ndenge, ba watsa ya ndenge na ndenge. Yaya benga. Soko moni oyo esepelisi yo, yaya benga, kozanga liputa ya super. En tant que femme africaine, eza lokola mundele azangi pantalon na ndako. Ndeko mama, mwasi ya indien alataka lokola indienne, mwasi ya mondimi alataka lokola mondibu. Bongo mwasi africaine akolata lolenge nini? Mama, he, tobeleli ba femme sans complexe. Benga mama de Denise Lady eza na 100 euro ya pamba kotindela yo ti na ndako. Opesi kaka 100 euro super ekomeli yo na ndako. Ya boye bazwi wapi yaya? Ata oza na ba super yaya babakisaka kaka. Ba mai eza ebele moya kotia nyonso eza te. Benga mama Denise Lady akosala nini akotindela yo ba photo prix ya bien abuki mbongo. Mama Denise Lady mama soki otie ata opostile mama mpona ba super ndongo obuki mbongo facilité ba mama ngai la champion na mama nakovote yo en tant que député ya ba super o. Concept TV eye na Suède na masolo ya sika kuna okokuta mama na biso Afi Milambo mama masolo autrement dit Afi Show kuna okose retrouver théâtre ezali politique musique masolo oyo esungaka na vie théâtre mpo na bino baoyo bolingaka politike mpo na baoyo balingaka politike musique mpo na baoyo balingaka musique yaya awa okose retrouver s'abonner liboke ma massivement okozala desi te awa mwasi ya mayele nde akosala mosala awa ezali la femme na taille S mwasi na likukuma ya sexy ya yo so oyoka s'abonner mpo oyoka lolenge nini likukuma sexy ezalaka s'abonner massivement liboke ma okozala desi te afisho nde makambo afisho oza danze.